Lelo mibutuku motoba uto Congo Brazzaville et Zwa Bonsomi na ekolo France. Président Denis Sassou Nguesso apesi lisikulu pona mokolo moye mwali panda alobi mboka ekei liboso. Donald Trump asakoli ete atosaka elaka na ye ya kozwaka te lifuta lia ye bo mokonzi ya mboka. Président ya États-Unis alobi na compte Twitter na ye ete apesaka to akabolaka nkoto kama minei to $400,000 afutamaka mobu na mobu. Alakisi chèque ya nkoto kama moko apesi lobi loleki pona kobongisa misala mia parc national pe ba monument akomi ete ezali lokumu pona ye. Bakonzi ba Burundi basengi na Belgique na Allemagne kofuta milliard tuku minei na misato mpona mpasi nyonso bamonisaki bayi Burundi ntango ya bonoko to colonisation. Na juin bayi ekolo Congo démocratique basengaki pe na Belgique kobongisa sima na nkumu to roi Philippe koloba ete ayokaki motema mpasi mingi mpona mbeba mboka na ye esalaki na ntango ya bonoko. Conseil ya sécurité ya ONU eboyi mokano mopesami na États-Unis na ntina ya kobakisa mikolo na bopekisi koteka minduki na Iran bosengeli kosuka na octobre. Mike Pompeo, secrétaire d'État ya États-Unis, asakoli ete mboka na ye ekokoba kosala makasi pona kopekisa régime théocratique terroriste kozala na bonsomi ya kosomba pe koteka minduki miye mikotia katikati ya Europa na likama. NIAID, Institut National ya ba allergie pe ya ba maladie infectieuse na États-Unis et kambami na Dr Anthony Fauci esakoli ebandi mabongisi ya kokela souche moko ya COVID-19 eye ekomekama na nzoto na bato. Misala miango mikopesa nzela ya komeka soki mangole mazali makasi.